Bien. Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, nayebi ki vraiment bozali ebele po bomesana vraiment kopesa confiance na fidélité ya kolanda mbonda ekolo oyo ezalaka vraiment magazine epesa bino ba information ya solo mpe na temps moko réel. Lelo oyo tosala format mosusu ezali format te tomesana kopesa bino journal chaque fois mais nalingi lelo oyo ensemble ngai na bino tomekana koanalyse ba réalité ba fait réel oyo ezoleka na kati ya République démocratique du Congo. Congo eza ya yo, Congo ezali ya ngai. Mais pourquoi il faut kaka ezala bato moko boye ba s'approprier la bonheur ya Congo na moment oyo yo na ngai toza ko souffrir, na moment oyo yo na ngai toza kozanga ne fût-ce que même moyen ko vivre ya pamba. Na mboka oyo bapaya bakoti ebele ota na partie est ya mboka bazolela ba minerais, bazolela biloko na ndenge na ndenge. Babiki République démocratique du Congo ezali paradis terrestre. Mais peuple nango azali malheureux, aza ko souffrir na niveau moko zéro. Nini oyo ezali vraiment la base ya bamakambo tu wana ezali parmi ba dossier oyo tokobetaka na bino lelo parce que lelo oyo nalingi vraiment tosolola nga na bino en rapport ya ba réalité oyo ezosala kati ya République démocratique du Congo. Tobeta masolo oyo ya coup d'état oyo euti koleka awa esimbi te, mais biso etake ba congolais il faut tozwa yango au sérieux, tokotika yango boye te parce que tokoki kolinga te ke comportement moko boye ekomi lokola vaccin ekota kati ya mboka. Mboka oyo toluka démocratie ezwa esika, mboka oyo toluka ke bavaleur ezala, puisque seul moyen oyo toyebi ke motu soki akoma lelo chef de l'état, akoma président de la république, ezali ka ba urne. Mais na moment oyo bamakambo bekomi osalema, il faut toyoka totelemela yango. Tokolobela dossier wana siko awa. Dossier ya mibale, tokosola makambo oyo etali Union sacrée de la nation. Union sacrée de la nation oyo toyebi ke kaka mikolo oyo en tout cas boulot ekeuti kosalema mpona kolakisa ndenge esengeli bazwa bureau définitif ya Assemblée nationale. Donc eza ba vérité oyo eza na kati wana ke soki même le chef de l'état actuel Félix Tshisekedi Tshilombo afongoleli yango misu te, à vrai dire ba vrai opposant na ye, ba vrai adversaire na ye bakobima na kati ya Union sacrée de la nation. Tokobeta masolo wana sikoyo. Tobeta masolo ya ville province ya Kinshasa oyo lelo ekoma bosoto salite, me mbongo ebele ekotaka na kati ya hotel de ville wana, mbongo wana ekendaka wapi? Tokobeta masolo wana na kati ya awa na émission oyo tosala mokolo lelo oyo. Apport ya ba bourgmestre, apport ya ba chef du quartier, ya ba chef de rue, apport même ya ba service oyo toyebi lokola ba immigration kati ya ba maison communale esalaka nini, apport na bango ezalaka nini? ANR, soki na kati ba commune okomona bureau ANR ezali wana, nini esalaka réellement? Tokobeta masolo malgré tozala ta mingi te, mais tokobeta masolo de manière que congolais tout oyo koyeba ba valeur na yo na kati ya mboka oyo, puisque mboka oyo eza na mutu moko te oyo akokota na chambre na ye, afongoli maleti na ye, abimisi carte de naissance, abi ke ye nde abota Congo, tala carte de naissance ya Congo yango aza te. Mais Congo nde esala yo na ngai mpo tozala lelo bacongolais. Buta tozolinga Congo yango te, tokobima atu moko mpo todénonce ba acte mabe oyo esemaka kati ya Congo oyo. Toleka nanu mwa spot publicitaire moke ya biso oyo, parce que tolingaka ke motu nyonso lelo oyo akomi na besoin akoma ne puisque journaliste, ayeba ndenge basalaka bamontage vidéo, ayeba ndenge nini basimba caméra kitoko. Adresse ezali kaka se moko: Centre de formation média indépendant. Na temps moke, na prix ya moke, okokoma vraiment professionnel ya média. Toza spot publicité na bango mpe tozonga awa, tobanda sikoyo masolo na biso. Donc mbonda etoka ndenge moko ya bien. C'est parti, mwana mboka Igride ya Mateta. Voulez-vous apprendre et devenir journaliste? Les centres de formation médias indépendants procèdent au recrutement des nouveaux candidats pour une nouvelle session. Que vous soyez diplômé d'État, homme de Dieu, docteur ou que qui que vous soyez, les centres de formation médias indépendants met à votre disposition les filières ci-après: le journalisme, la prise de vue, le montage vidéo. N'hésitez pas de nous rejoindre car ici, la formation se donne avec les professionnels des médias. Chez nous, c'est de l'expérience et du professionnalisme. Nous, sommes le centre de formation médias indépendants. Pour tout contact, appelez-nous au plus 243 89 81 81 097 ou appelez-nous au plus 243 99 37 45 722. Je répète, appelez-nous au plus 243 89 81 81 097 ou au plus 243 99 37 45 722. De retour sur ce plateau exceptionnel, la édition Mbonda Ekolo, magazine d'actualité autre bête à solo par rapport à makambo oyo tokoyebisa bino sikoyo awa na basommaire na ngai to na baannonce na ngai. Coup d'état raté. Pourquoi coup d'état na kati ya mboka oyo? Est-ce que makambo oyo mwana mboka Christian Malanga auti kosala eza réellement kocadrer bonheur ya démocratie oyo République ya démocratie du Congo azali koluka? Pourquoi attaque wana esalemi epai ya mwana mboka Vital Kamerhe elongo kuna eye na palais de la nation? Pourquoi basiblaki mpe mwana mboka Jean-Pierre Bemba Bayimoto, basiblaki mpe mwana mboka Judith Suminwa Tuluka, la nouvelle première ministre? Pourquoi baacte ya bongo eye kosalema? Nini oyo ezalaki na kati ya makanisi ya bandeko wana babota mpo na régime mosusu ebima na kati ya République démocratique du Congo? Est-ce balingaki bacopier bapays africain oyo bakuli ete euti kosalema lokola bagabon, bamboka misusu, ou bien ezali réellement ke idéologie mboka te tolobaka Congo nde ezalaka force ya Afrique, il faut kaka ke soki kaka badéclenche la gâchette yango pa Afrique elamuki? Moi je dirais non, non. Comment il faut un premier bonheur ya démocratie na kati ya République, na kati ya Afrique mobimba? Comment il faut ezala pays moko exemplaire oyo ekoréveiller Afrique mobimba? Dossier oyo euti kosalema ya coup d'état oyo, tout vrai patriote, tout vrai congolais ata moko ta kolinga yango. Pourquoi? Nakopesa exemple lokola mwana mboka Martin Fayulu Madidi azwi à deux reprises badéception moko ya aventure te. Tomonaka na premier mandat oyo ya Félix Tshisekedi Tshilombo, comment est-ce que bazalaki binemi moko makasi ya Martin Fayulu, parce que Martin Fayulu à tout moment bazalaki bake Félix ayibi ye pouvoir. Mais totikaki jamais komona Martin Fayulu akende kosimba bamandoki mpo aluka aoluka azwa pouvoir, parce que son combat est purement démocratique. Lelo oyo seka esili, tokota deuxième mandat ya mwana mboka Félix Tshisekedi. Mais na seka oyo eleki, toyokaki ya bacongestion bazogérer yango ye na bato ba PPRD na bato ya bandeko ebele bazalaki na ye wana. Oyo ezalaki raison ke yango esalaki te ke mwana mboka Félix Tshisekedi akóma na hotel ya kosala bavision na ye. Mais deuxième tour oyo, congolais aprésente Félix Tshisekedi bolingo na ye, apesi ye encore 5 ans oyo esengeli ke asala ye moko aorganize gouvernement, ye moko aorganize bainstitution ya mboka oyo kopermettre ke vision na ye emonana mpo congolais ase retrouver. Mais tokokela partie est ya mboka, tomona lelo oyo même bacorneille Nanga oyo bazalaki président ya CENI, lelo baki kosimba mandoki. Est ce que biloko nyonso tu biso bacongolais faut totika yango kaka boye, tovanda toobserve, ou bien il faut toanalyser bafaits wana, pourquoi baacte ya bongo ezali kosalema? Nazosala émission oyo avec beaucoup de risques. Nayebi bien ke nazosala avec beaucoup de risques, mais nazobanga eloko te, parce que Congo eza koappartenir na mutu moko te. Ngai nalobaka yango clairement: Félix Tshisekedi Tshilombo akokende, Martin Fayulu akokende, même baambongo wana bakokende, même nga Alain Dewa oyo nakokende, ngai na bino biso tu bana 1900 oyo tokokende. Mais tokosika Congo na condition nini? Bayeba koya nsima bakuta Congo na condition nini? Ntango totambolaka, okomona boulevard. Lelo tozomona boulevard, mais nakoyebi biso te ke, nakoyebi biso clairement, yebake boulevard wana, ata lelo toto komodifier yango, mais ezali yo nanga tosalaka yango te. Baye basalaka boulevard wana basi bakenda, mais batikala biso du moins nzela ya bike. Nzela yango oyo bokoki kofongola yango, c'est parce que balingaka Congo. Baye basalaka banzela, barails ya train, bakongola biso bakenda, mais batikala biso rail ya train mpo toluka mpe koremporter bapana ataki koremplacer barails ya sika. Mais toyebi ke voie déjà, voie ferrée yango oyo. Mais yo na ngai lelo oyo tokotika nini oyo kozala exemple ya baye bakoya nsima, mpe bayeba ke baye balekaka basungaka Congo? Detournement na mboka oyo ekomi lokola lipa batia mwamba ya ofele. Pourquoi? Tokobeta lisolo wana. Coup d'état manqué. Comportement oyo un vrai patriote akoki kolinga yango te. Seule voie, seul moyen oyo ko permettre que mutu soki olingi Tshisekedi te parce que aza na devoir te kotikala éternel wana ata mpe babiki lelo batouche constitution bachange constitution ekomema ye kaka na volet oyo kopermettre que un jour il faut atika pouvoir. Seule voie, seul moyen ezali nini ya kokende ba urne oyo kopermettre que congolais nyonso a exprimer na kati ya ba urne, apesa mongongo na ye, apesa makanisi na ye ya mutu oyo ye alingi, oyo ye aponi a diriger Congo. Il ne faut pas que tozonga kaka na ba même bain, ya ba même famille, ya ba même bilongi. Acte wana euti kosalema ya mwana mboka Christian Malanga asali acte wana, nga Alain Dewa etaki un vrai patriote, etaki un vrai congolais, nalingi yango te, nasepeli na yango te. Ya solo, même Félix Tshisekedi akoloba te ke azali parfait na kati ya moboka oyo to mabele oyo. Félix Tshisekedi azali na ba défaut na ye étant humain, mais beaucoup plus comme congolais apesi ye mingi confiance à travers ba urne oyo tokovote le 20 décembre 2023. Il ne faut pas mandat oyo ezala mandat ya koselama te, mandat ya kolelalela, mandat ya kolobaloba. Ezali mandat ya concrétisation ya vision oyo ozalaka na yango. Mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo, naye vraiment suka epa na yo. Nabongisi costume na ngai très bien, naye epa mokonzi ya mboka. Yeba ke tobimaka le 20 décembre mpo tovote yo na ndenge ya jalelo te. Tobimaka le 20 décembre tovote yo mpo tomonaka yo te ke lelo awa lobi kuna nsima lobi kuna te. Tobimaka le 20 décembre te tovote yo mpo toyoka kolela na yo te, parce que bokonzi alelaka te, papa alelaka te, mais papa alukaka solution. Tobimaka le 20 décembre tovote yo, eza te ke mpo lelo oyo okoma malaise moko boye, okoma mowumbu moko boye, okoma na bainquiétude pourquoi bavotaki ngai te. Tovotaki yo parce que olingaki ozala moto akosala mpo na bolingo ya Congo. Tovotaki yo parce que opresentaki biso vision oyo oza nango mpo na esengo ya Congo. Mais tala lelo oyo Congo na condition oyo peuple lelo azali kovivre. Est-ce réellement kolela ya Congolais, pasi ya Congolais ekomaka na matoi na yo to ekomaka te? Tala lelo oyo ebele ya bato oyo opesi confiance, meme ba forage oyo toyebi ke na likambo ya forage eza mutu moko oyo ke aza inconscient yango. Congolais nyonso en général lokola régie des eaux a décevoir bango déjà na ba acte oyo lokola ya kosha ba mai partout, puisque mai eza pasi na Congo. Bisika mingi mpe yali meme ba cité oyo toyebaki ba mai ebimaka ebimaka lisusu te. Congolais akoma nde koluka ye moko ndenge nini akoki kozwa mai, puisque l'eau c'est la vie. Ayebi prix ya forage banda na se ti na likolo, okosela eloko te. Mais ebele ya bamilio ezoyibama na miso na yo mokonzi ya mboka mpo ba forage. Est réellement ozo komona to ozali komona te? Yeba ke soki réaction na bino esali esika wana te, Congolais akokalifie yo mokonzi ya mboka comme complice na ba acte wana, parce que ekolandaka un jour na vie. Ndenge lelo oyo bana bazobala kuluna, bazokangaka, bazokende na bango na Kaniama Kasese, me baoyo bazodetourne bomengo ebele ya bacongolais, bozosinda bango wapi? Mwana kuluna kutango mosusu asimba sheti mpo akanga kaka nga aledewa abotola ngai porte-monnaie to telefone, me bokangi ye, botindi ye Kaniama Kasese. Me oyo azo koyiba bomengo ya bacongolais mobile ebele, ozotinda bango wapi? Chef de l'État, fongola miso. Congo ezali kaka te ya une partie ya bato oyo oyebi wana te. Okoli na Mombele, okoli na Limete, oza vrai Kinois. Ata okenda poto, mais oyebi du moins ndenge nini na cité lokola ba Mombele, ba Kingabwa ba vivraka, ba Ngirikoto, ba Malueka ndenge ba vivraka. Parce que ntango ozali ba quartier okesa ba prince, ba balabala, ba coin wana, po oyebi souffrance ya côté tout. Oyebi ndenge bana Ngaba, bana Makala ba vivraka. Mais komona lelo oyo ebele ba millions eza kobunga liboso na yo. Pourquoi esika wana justice azokoka te ko reagir? Nani abatami nsima ya bato wana? Lelo oyo tokomi komona bato bakomi koluka baola bokonzi na nzela ya ba coup d'etat. Malgré Christian Malanga akufi, mais à travers bato bakangi, il faut vérité ebima justice a démontré réellement que Congolais azali contre ba acte wana. Président Mobutu azwaka pouvoir na nzela ya coup d'etat. Laurent Désiré Kabila basasinaka ye. Sikoyo ekomi boluka mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nzoka nde ba acte wana eza kozongisa démocratie ya mboka nsima. Dieu aidant esimbi nango mpe te FRDC alakisi ba compétence ba professionnalisme na ye ya ko neutraliser bato wana. Mais toyebi ke eza mpe baye mosusu bazali bakanisi wana ti lelo bazo croire que il faut ko oser. Non, soki ozali bakanisa il faut ko oser, oser par les urnes. Eza na loi moko te epekisi un vrai congolais a oser par les urnes. Eza na loi moko te epekisi congolais. Tant que oza un vrai congolais, oza na droit na yo postuler. Luka owela bokonzi ya mboka ya Congo par les urnes. Discours ya malamu kotalisa cahier de charge na yo devant ba congolais bapesa yo confiance. Elonga ezala mandoki. Par conséquent, profil nini sikoyo oyo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi akoki kozala yango mpo na kosala ke ba acte oyo ezonga lisusu te? Profil nini oyo oyo chef de l'État akoki kotambola yango sikoyo? Parce que banguna na ye baza koba mingi na kati ya union sacrée wana. Na detaille mwa moke union sacrée. Tozi kolanda mpo babimisa bakandidat ya bureau définitif ya Assemblée nationale bulu ya ekembodi ebetami mabe na kati ya union sacrée. Même la première oyo kosala badepute na bango moko union sacrée bazalaki contre bakandidat oyo bapresentaki liboso, puisque le peuple Christophe Mboso, président ya parti politique CRD, oyo azalaka président ya bureau provisoire, ayaki kokoma président ya bureau définitif, aye lisusu kokoma lisusu président ya bureau provisoire, alingi lisusu akoma président ya bureau définitif. Oyo aza kolakisa réellement que na kati ya Congo, à part bilongi wana, eza bato mosusu bazali te. Même ba jeunes oyo bazalaka na UDPS bazofanda lelo oyo na sa nzete na limete sokei ebele lelo oyo baza besoin ya misala, ebele lelo oyo basisi ba université. Tokei ba Congolais en général, est-ce qu'ils ne sont pas capables, ils ne sont pas compétents ya ko remplir ba tâches na ba bayele na bango na ba fonction wana? Il faut kaka ba papa wana, même toke na CRD ya Christophe Mboso, faut papa papa Christophe Mboso ayoka quand même soni. Le oyo alingaka eza deuxième vice-président. Pourquoi pas Eric Ovane bavandi abimisi mpe moko ya parti politique na ye atiki mpe asala esika na ye? Parce que na poids politique CRD a ba député balonga te. Nga nayebi yango. Ba député na poste mingi bakatala katalaki. Accompagnaki bango kutu te na ba élection. Cela montre que incompétence ezali. Mais komona bozo ebele wana komona papa Christophe Mboso bokumisa ye. Ba jaleloliste, jalelo ozoboma lelo mboka. Na mama oyo bovanda botalisa eke papa ni mwana na yo ni famille na yo d'abord famille na yo ezali famille politique na puisque oyo osalela likambo ya politique ya mboka eza ndako na yo te mpo ogere yango lokola olingi te. Oyo ozomona oyo azali na ye moluba to azali mokongo to moswahili mais azali capable ya koremplir ba force to ba tâche oyo okopesa ye wana ya assemblée nationale. Topesa chance na ye kelo papa. Tikala o coacher biso. Zala kaka comme membre ya presidium ya Union sacree. Maintenant, vous êtes toujours là pour déjà lelo papa wumela, papa sala, mais ozotala te koza lelo elenge. Avenir na yo lobi ozo préparer yango wapi? Nde esika banguna ya Felix Tshisekedi Tshilombo bazobima, ba opposition na ye bazo ba opposant na ye, ba adversaire na ye, babima kati ya Union sacree wana. Pourquoi kaka ba bilongi wana ya kala kala? Chance eloko pamba. Chance eloko pamba. Mwana mboka Vital Kamerhe 15 ans après azongi lelo perchoir na Assemblée nationale. Toyebi mpona mutu akoanalyse apport ya Vital Kamerhe. Makambo ebele elekela kati ya mboka oyo mpe azalaka impliqué tomonaka asambaka. Mais conclusion yango ekenda wapi? Est-ce que il faut bato mosusu bafutamaka à travers reconnaissance politique to à travers acte mwa bolamu bolamu asalaki obiteke fula futa ye yango lifuta papa wa lifuta yango alors vanda awa comme comme euh, PDG d'entreprise telle ya l'État vanda awa comme euh, ministre yango quelque part Chef de l'Etat fongola misu. Profil nini osengeli obemela? Tozokende na démocratie bien sûr, mais yeba ke lelo oyo soki tokoma kotambola na mituka bakombi biso nyonso tokoma tala liboso kala oyebi yango yo moko Felix Tshisekedi Tshilombo ke tozalaki ndenge okota na kombi misu tozotala na face à face oyeba te oyo mama oyo papa oyo mwana tozotala na face à face misu bakoki kotala liboso kuna na rail bapesi bato nsima ata azosala mopepa solo te ozokota bato na kati ya nsima mais ntango le feu Laurent Désiré Kabila azwaka pouvoir avec le général Kifwa fimbo nde esalaka tosoka na nzela oyo tozongeli oyo tozoka lelo ya propriété tobana kovanda biso nyonso totala liboso congolais aza peuple moko oyo azosenga fo kofongolela misu est réellement oyo okotisa dictature moke na kati ya pouvoir na yo mpo congolais azonga na nzela est réellement otikala kaka démocrate à 100 sans, sans même ingrédient moko ya dictature na bokonzi na yo mpo oresir na yango eza parmi les questions nakolinga mpe borépondre ngai na banimero na biso wana mpo tokozongela su émission oyo Soki otamboli na kati ya Republique democratique du Congo, okomona mingi bazokisa na ba pouvoir na ba entreprise ya l'Etat, ba entreprise publique, eyali kaka bandeko ya ba famille ya banani ya ba acteurs politiques oyo tozo komona. Nabi likambo ya tribalisme te, eyali likambo ya tribalisme te, mais ezali likambo ke okomona oyo Lokola azalaka peut-être ya mokonzi quelque part, akotala kaka bandeko na ye puisque aza na faveur ya kosunga bandeko na ye bazwa pouvoir, apesi bango banda mamokisa pouvoir. Mais bana oyo ba Congolais bazosilisa ba kelasi na bango ya ba université, lelo bazotikala kaka nini? Koyembaka bazembo, kozalaka bato ya jalelo, kokumisaka bango, kosimbelaka bango ba escalier, bango bamataka, biso totikalaka na se. Conséquence, écrit bato taxi nanga élément oyo Bino moko boyoka bien population bazolela pasi na mboka. C'est parti la régie. Papa tala tozoniokwama banda papa alobaki tovote ye mboka ekobonga mboka ezochange te dollar yango ekomi na 275 en tout cas aza posa biso tokufa to ndenge nini lelo soki okei osombi biloko prix mosusu lobi okei prix mosusu zando ya pamba mpo tokende transport 3000 siko en tout cas vraiment oza posa tokufa to nini dollar ezonga na 9000 francs biso toza na posa 10 dollar ezonga na 9000 francs dollar ezonga na 90 donc susi ya biso eza wana dollar ekita meme premier ministre azongisa dollar na nto ya 90 neti nakopesa exemple montre nga naoteka bafantaisie montre okato bana osomba montre na prix de gros 1800 francs mais na minute oyo montre ekomi na prix de gros 5000 francs ntango oyo otiela motu ata 7500 omona moto azokende do bénéfice eza te mais ntango dollar ezalaki na 92 tozalaki bien osomba mwa eloko moke bozwi mwa bénéfice oke boye biloko emati oke boye biloko emati réseau ezalaka o dola o dola kasa makambo moko kitoko mais problème epai na ye dollar ezomata chaque fois dollar ezomatamata kaka. Asali makambo bien na mboka, to vivre bien te, pasi na pasi. Ya tambola kita mata na mituka, to sepela te na mboka, mboka eke na kufa. Pasi eleki papa, dollar eleki. Lelo olali prix mosusu, lobi okolala prix mosusu. Biso bateki tokovivre ndenge nini? Dollar eleki, bandako ekomi cher. Ndako kaka oyoka 50 dollars, lobi okomi kuna 80. Donc boya kuta oloba eza te papa na ngai, tolembi. Merci beaucoup. Bauti komona bino moko ndenge nini peuple aza kolela, pasi eleki. Balobi nini? Papa Fatshi, tolingi yo, ozosolola te, ozosolola te. Ngabi na bino naza mpe clair ya koloba ngo na bino, nasala émission avec beaucoup de risques. Chef de l'État, ozosolola te, ozosolola te. Mais ozosolola te pourquoi? Parce que bato oyo ozali kozwa basala zingazinga na yo balingi yo te. Bato wana baotala babonheur na bango, baprépare bavenir na bango. Moko te azokasa mpona bolingo ya Congo. Bato wana tout moment baza kodetournaka bapièce ya l'État, koyibaka mbongo ya l'État, kodetourne mbongo ya l'État. Bato wana oyo otia, toyebi kozali Nzambe te. Opesi mutu confiance mpo oyebaka peut-être mayele na ye, tomonaki ebele badiplôme na ye. Mais ntango azwi pouvoir, oyo azali kosala ezali oyo ezali kohonore yo te, chef de l'État. Mais bamabe nyonso tu bazosalaka na tu wana, chef de l'État, voulu ou pas, ekita na mutu na yo. Yango tozoloba ke ozosolola te. Bolobi Congolais nde azoloba te. Tokontinue yango prochainement. Tolingi lelo, chef de l'État, yeba ke ozali yo moko garant de la nation. Yeba ke fimbo oyo eza epai na yo, bic rouge oyo olobaka, torapele oyo, bic rouge wana eza epai na yo. Sanctionné grave, peine de mort mpe sekoti déjà. S'il faut kobanda kopandre bango en public, banda kopandre bango. Sokola classe politique, rajeunir classe politique, zwa bilenge oyo lelo bazobima, oyo bazala kobanga, oyo bazokisita bauniversité, kota bango na gouvernement, na bainstitution ya mboka. Bajeune licencié batondisa bebele awa, bakomi lelo kokumba bapusu, kotambwisa bamai, koluka akomi koluka acréer entreprise ya ye moko, mpo aza besoin aservir mboka, me mboka ezopesa chance te. Totia motema na badiaspora, boyaki ebele, mais tala bopesi bandeko na badiaspora soni. Majorité ya badiaspora, bopesa badiaspora soni. Oyo bomonaki na kati ya Poto, Wenge Muzika ayemba yango na cri moko ayembaka: nyonso oyo toyekolaki ye, lelo tokobimisa, lelo tokobomba te. Mais bomoni nde baotonga Poto, bomoni ndenge nini Poto ezotongisama. Bino bozali batravaille na Poto, mais mayele wana bozwi ba opportunité na mbongo ya l'État, pourquoi pas bozomema yango ana kati ya Congo? Soni, bokokangama. Soki bokangami te, tokolakela bino bamaboma, ba AVC, bamaladi nyonso ya mabe, balepre ekobima na bafamille na bino. Ti mokolo bokokwana ke il faut bozongisa mbongo leta oyo bozo koyibaka. Totika miniti moke, tosala makambo ya bonsoto na kati ya ville province ya Kinshasa, mboka oyo Gentiny Ngobila oti osala 5 ans à part ya babourgmestre. Donc avant tokende yango, bomoni plateau oyo, mwana mboka Israel fongola plateau mobimba. Eglise Matata fongolelanga plateau. Bomoni plateau oyo, plateau oyo eza permanent. Oyebi ke ozali un vrai leader. Ata ba bilenge ya lelo baza na université, oza na maye esengeli obimisa monoko na bino, oza na oyo esengeli oloba. Kokende mosika te, toleka chaque jour na trois chaînes ya télévision, trois chaînes ya télévision plus YouTube, ce qui fait 4. Tolekalaka na Wemsa, tolekalaka na Miel TV, tolekalaka mpe na GG TV chaque jour. Donc oza na maloba ya koloba, oza na message important kobimisa, yaka a plateau yango oyo, osala baanalyse no kitoko, tokoyamba yo. Apport ya babourgmestre, babourgmestre lelo oyo ebele bakosala misala te, ebele babourgmestre zéro, parce que baambwate bapaya oyo azalaki gouverneur ya ville province ya Kinshasa comme chef na bango. Répression wana kobima te, balelaki se yango, babike yango nde bazosala ke. bakoka kosala misala te. Mais soki oke na ba commune okuta bureau ya immigration, bureau ya ANR. Immigration wana ezala kati ya ba na kati ya ba maison communale esalaka mosala nini? Parce que ba étrangers batondisami ebele ebele na kati ya ba commune tovandi, baza ba sans document, bame mpe ba work permit bala yango te, donc permis de travail baza yango te, mais basala misala. Ils sont protégés par qui? Bana kuluna, ba bandits, ba assassins oyo tolukaka balalaka na bazamba te na Kinshasa oyo, balalaka se ebale te na Kinshasa oyo, balalaka likolo ya mopepe te na Kinshasa oyo, balalaka babimaka na bandako oyo nanga tobimaka na bandako yango eza eza ba avenue to ba rue oyo esengeli ke il faut qu'on rajeunir classe politique to mpe classe administrative ya ba chef de rue na ba chef de quartier. Ebele koloba ezali eza sujet moko tozoko mpenza 30 minutes na invité ba leader biso tout ba analyste ya politique ya makasi plateau mbondekolo yango oyo boya oza na makanisi ya malamu oza na mayele esengeli obimisa tokoyamba yo tokosolola kitoko. Bref, seul moyen, seule possibilité ya kosanctionner pouvoir ezali par les urnes et non na nzela ya mandoki mpo Congo ekende liboso puisque tolingi démocratie efanda kitoko. Tosisi édition ya mokolo lelo. Merci mpe bandeko oyo bolandaki ngai. Botikela nga ba message na numéro WhatsApp wana de manière que prochainement nde bakorépondre bino. Soki boza na besoin yamba yo, komelaka na kati ya numéro WhatsApp wana, tokoyamba yo. Merci. Centre de formation média indépendant ezali wana mpona koforme bino bandeko bolingi bokoma le bajournaliste, bokoma bamonteur ya bavideo, bokoma bacameraman ya solo. Bokozwa mpesa so confiance. Tokutana prochainement soko Yesu azongi te. Bye.